beta beta porte po bokotisa nga mais boyamba nga maboko ya kofongwama. Alors merci beaucoup na bino nionso na monde entier bozolanda nga na chaine na bino CL News ya Christelle Mamu La Rose. Napesi ye ba mbote ebele, motema ya Papy Nzola Meso oyo tozobenga notre papouche, notre daddy. Donc tokota kaka na masolo yango. Merci beaucoup Jerry Kobetox azali na commune ya Ngiri-Ngiri eh, surtout na avenue Ngiri-Ngiri, bana poto nyonso to boa na Londres, boa na Quebec, boza na Montréal, boza na Toronto, boza na Londres, boza na Bruxelles, avenue Ngiri-Ngiri na bino yango botika na baye pe oyo bazoya yaya boyebi bien Ngiri-ngiri na bino botika ndenge ezalaka. Alors lelo Jerry Kobetox ndenge kaka ekomi na système ya Bana poto bozo sepela mingi na ba tele realite votre star chez vous lelo toyambe tozo salela bino tele realite na star na bino moko oyo asalelaka bino ba nzonzing oyo asalelaka bino musala pas mal de film oyo dejà asali na internet sur esepelisa oyo azo tourner tourner a complicité na koko vato to tambolaka mwa muke muke voilà tozo tambola mwa muke muke to masquer kaka Actrice na bino oyo tokosala nde lelo tele realite lelo makambo na kosala na, na camera kwakuva to tokokata te po tosala kaka mosala yango na ndenge moko ya professionnalisme tele realite eleka na bien système kaka ya votre star chez vous donc eh, masolo yango kaka ndenge ezalaka alors nakopesa mbote na mama dongoma motema ya fioti ngoma kwakuva ntoto topusanaka malembe malembe po toyebi te mpe soki bakokotisa biso po awa namoni Star na bino avandaka pena na immeuble ya 3 niveaux, toyebi te soki bakokotisa biso mais tolingi kaka tosalela bino musala po musala eleka bien po tele realite yango nde bana poto mikolo bokomi kosepela nango makasi. Napesi mbote na ma Mado Ngoma motema ya Fioti Ngoma, eh, napesi mbote na Neneli Djafa Mofinuku ya Bandal, napesi mbote na JC Kanu depuis Australie. Ba mbote ebele batu nionso bolingaka nga bokomelaka nga sur page Facebook na nga et surtout ba video na nga bolandaka mingi pe lisusu na page Facebook Mochodo de la presse kwa kuva toto topusana eh, po to topusana po tosala mosala yango kaka ndenge ezalaka toyebi te. Bonjour papa. Bonjour. Eh, nga kombo na nga Jerry, naza chroniqueur depuis internet. Eh, naye naye pa na bino nayebi te so bokoyamba ngai. Excusez, excusez papa. Limbi, limbisa pena, limbisa ndeko na nga. Boluka na nanu tout d'abord. Limbisa nga nanu nde na ye na camera, limbisa ngai. Eh, toye epai ya nayebi te soki actrice moko avandaka asalaka théâtre Gloria Mambo. Non, Mama Gloria, Gloria nde moto aza Mama Gloria. Avandaka awa. Eh, limbisa biso pena po toye kosala télé réalité, aza actrice, aza asalaka cinéma, toye kosala télé réalité par rapport à mosala nini asalaka, tobimeli ye donc surprise. E déranger yo te pena. Normalement déranger nango pena te parce que normalement biso malgré toza bato ya sécurité na cadre ya sécurité koya koluka kaka motu boye esengaka mwa il faut suivi ezala. Mais aza na ye, oza na raison. Alors yebisa biso avivaka nano ndeni, nakotuna question, est ce que asololaka bien, azalaka play, avivaka ndeni? Bon en fait vie privée oyo ya ye vie sociale mingi tolobaka loba yango mpena te, mais talaka tant que toya bakinois, tala mpena ndenge mare ye mo ndenge avivaka, avivaka mpena très play, très play na bato, aza mpena à l'aise, azala moto aswana swana te, aswanaka te, donc aza moto ayebi mpe makambo aswana te, asololaka calme, mais biso mpena asololaka na ye. Merci beaucoup ndeko na nga. Kombo nani nga Jerry kombo nani? Nga maître Stéphane biso to gérer. Ah maître Stéphane ndoya papa na papa na ngai papa leki na nga Stéphane aza na Johannesburg na na Afrique du Sud donc ndoya père aleki na nga quoi. Te na sepeli fort donc. Merci. No bi ndaku kuna. Eh ndaku wana. Porte wana ka ya droite. Merci beaucoup. Merci beaucoup ndeko. Topusanaka topusanaka kwa kuva ntoto kokata te na lobaki kokata te po eh, tozosalaka système ya votre star chez vous kokoko. Na bino awa eza ya kofungwama. Bonjour. Malgré ba actrice ma Gloria avandaka. Ah, namoni kaka elongi vraiment. Yebisa biso nano azali. Azali, aza na ndako. Eh, bovivaka na ye nano ndenge nini? Yo moto ozovivre na yebisa biso mpe so azalaka kanda kanda. Te, tofanda nde mpenza bien, aza gentil na biso, tofanda na ye bien, abetela biso bamasolo mpe mingi ya famille. Yebisaka nano na litoi le mosusu, bato baotala biso bayoka te. Asilikila, asilikilaka yo te? Azalaka mpe na bata na ye, soki amoni likambo mabe asiliki, mais asekorjaka mpe, asengaka mpe baexcuse. Tozala mpenza bien. Voilà, merci beaucoup. Continue na mosala. Biso tozala besoin kaka nde est ce que okobenga ye? Mais koyebisa eloko te, loba ndenge bato baoluka o. Voilà, merci beaucoup. Tozocontinue na télé réalité na biso. Donc eza lelo putulu ekomata, makala makotikala. Kwakuva ntoto, nayebi te soki ozozwa nga bien. Télé réalité ya lelo, bato basalaka na bango, bazosala mpe bien. Nazo remercier bango, et puis bandeko na biso nyonso bozosala mosala oyo kitoko makasi, bakopiaka kaka ya malamu. Botenir biso vraiment rigueur te. Bonjour Gloria. Ah, mais ozokima nini mama? Ozokima nini? Oh, mais toye kotala kwa kotala makambo, toye kotala, ozokima nini vraiment? Eh Gloria, bonjour Gloria mama. Mais pusana te. Ah Gloria mambo, yoka se yoka si sikoyo tokosala mabe obe nini? Tosala mosala ya bandete ya mosala tongo tongo. Mbote. Ah Gloria mambo. Mosusu basalaka ezala bien te. Tosali mabe, votre star chez vous, télé réalité, tobwaki kosignale eloko moko te, mais na ndenge akuru dima na ye, soki kaka Gloria nakoya kotala yo. Merci. Ezalaki ya sans caméra. Merci, nasepeli. Ya sans caméra. Esali ono ndenge nini? Yebisaka na. Bon, eza kaka normal, eza déjà moto ya surprise. TV. Na comprendre. Moto ya TV abangaka caméra te. Naobanga te, naotala yango bien. Gloria mamo, kimi ezali. Kimi ezali na ngolo ya Nzambe. Nga mpe na ndako bia kaka bana bazodéranger ngai, nabimi kuna, nalambeli bango te. Ah bon, nga kuna olamba ngo te, baboko ya na mai. Ozolamba déjà? Olamba nini? Naolamba mosaka. Mama na ngai ye mosaka, oza ekolo nini, Gloria mamo? Na Moyombe 100. Moyombe 100. Nalamba mosaka. Baliaka mosaka makasi, eh? Oui, na makemba. Ah, ngai yoka bangala nde balambaka mosaka makasi. Mais toliaka ndenge moko ti. Sikoyo ye bango déjà lelo toza na yo journée mobimba, tozwa ndenge olamba, faut tomona nao ndenge olamba, et puis tomona ndenge ndako deyo komboni. Ndako eza propre. Ndako eza déjà propre. Ah, seke na ye retard ya kwako, tokokota. Ozali na besoin okuta ndako. Namona mpena te, nakuta te, nakuta ndako saleté te, mais namona ndenge okombolaka, mpo bino bafille ya cinéma babi boyebi okombola te, boyebi otya so na ndako te, boyebi mpe kotanda mbeto te. Ah bon, nga na ndimi te, parce que nga formation bapesa, donc nayebi quand même. Voilà, tokota na biso, ezala somo mpe na cuisine. Yoka solo, yoka solo, solo i yoka solo kwaku oyo ozomona, omoni yo makemba. Nga nde sikoyo moto akwanga ngai, Géri Pleran. Ah, ngai sikoyo osotiaki deya na moto? Oui, si natiaki, namona eke ebeli ya na be, nakata na réchaud, nasala makemba. Moyela biso yango, tokosomba nyao na saki, malgré tokosomba yango te. Makambo bosalanga, pardon, elekela ngai. O cuisine ya Gloria mama. Elekela. Est-ce que Gloria alamba makusa e mbila? Ah, oui, mbila eza ya pamba, naotokisa, après naotokisa makemba. Kolandela nyonso te, naolamba makemba. Nde toza makambo ya kobomba eza te. Sikoyo nde eza boye, nde boye boye, ekoboluka soki eloko eza rapide, mpo so olobiki nalamba o mosuni na de temps, natokisa so mosuni, ekozwa mpe temps, donc naotiaka ata makayabo. Ah, donc osala makayabo ya vite fait. E, naosalaka mosaka makayabo. Na makayabo nakosukola bilamba, tokende wapi? Non, tokobandela ah te, mabona beso bomona nde nalambaka ti. Tokobanda na cuisine. Mpo fo nasala makemba. Après natuti mbila, natie nyonso na moto. Mbila yango otyaki mungwa? Non, biso totyaka mungwa te. Tolambaka naturellement. Ngani biso nga na solo na ngo nayoka kaka ndie mungwa eza ya kokoka. Eza na mungwa te. Nanu ekoti mungwa te, ekoti epice moko te. Donc natie eloko te, eza nanu nakoloba ndenge ya na vide. Eh, terme moko naboyi naloba yango po eh, bato mosusu baya kolobaki ah, mpo ani akoloba bongo. Donc sikoyo naosala makemba na ngai. Voilà, salaka na yo, salaka na yo. Si naosala bino mpe boza. Toza wa, toza na yo journée mobimba lelo awa. Kwakuva ntoto. Zwela ngai yango pena, zwela ngai yango. So, songi songi ya nini votre star chez vous? Kaka bolingi kaka ba mindele basalaka yango? Molimo nini ya tele réalité? Ah, biso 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 Congo il faut to créer. So créer te mawa trop. Siko eh, Nzambe mbilo ndenge ezo fole ngai. Mbila ezo fole nga makasi. Ah basani eh. Kasi na bi oh, na, ah, eza ah, question ah, na tuni kaka. Eza basani, basani ya mbele, basani ya kolela, eh. euh, nini c'est tout. Basani ya mbele, basani ya kolela. Jerry likambo nini asali yo? Yo nanga bongo vraiment. Eh bon siko yo nanga niveau yo yebi yango. Eh. Oh. Salaka no mama, salaka. Voilà, tomoni wana otoka mai eh. O, tobanda siko makusa. Makusa lelele makusa. Mama eh. Eh Nzambe. Mais siko biloko wana ebeli kutu te mais ebimisa deja solo akobela mpe solo akolia. Nde. Ya mosusu eza solo ya pilipili tolambi. Ah, olambi pilipili? Eh, tosali tokalingi pilipili mais na système ya kolamba yango nano. Eh. Oyo balambeli mobali tangawisi alangwelela mulo alingaka ye te oh. Kisi te ezalaka ndenge ya kosoigner. Stratégie ya kosoigner kaka. Eh. Ezalaka ndenge ya kosoigner. Eh. Siko awa nakozwa mai eh? Biloko ya kolia kaka. Kwaku. Ah, na comprendre Gloria. Yango toye obeteli biso lisolo te ke oyo tokende wenze. Yebisa biso obeteli biso lisolo toke wenze te nini? Nabeta. Nga sikoyo nano nazalaka kilo na makambo ya wenze. Nakokaka wenze mpenza te. Donc na preferaka nake nasombi eh, wana mwa de nzete oyebi ke te eza nasombi koto loso nasombi semo nasombi boye nasombi mwa misuni evandi na congélateur ovandi oza à l'aise po ata oza na 5000 francs bana bakolia. Donc wenze moko ya combien de jours? Ya combien de jours déjà nde osali? Yaya congélateur mosuni ya plein sikoyo otuna ngai ya combien de jours donc natia ata un mois ça dépend place esukela. C'est bien, c'est bon, osalaka no continaka nga mpe kote oyo oyo biloko na biso eh. Eh, biloko na biso mpe na baluba njilu pa biso tobengaka yango njilu zwa sikoyo matembele matembele oyo yango ya supermarché to nini matembele ya supermarché to nini kokumva te Kasi eza na bana ti ndako mobimba. Ah. Bonga ayebaki bino boya programme na bino. Ntoto. Tiki makemba kuna nini? Ah! Bonjour. Ah quoi quoi, wa misiki. Petite sœur ok nchiki. Ça va? Ça va bien. Kombo nani? Chancel Vie. Obangi eh? Mm. Tozalaki deja na ndako tomine deja ndako. Tona mama kuna na cuisine. Mm. Aolamba. Oza na classe nini? Quatrième scientifique. Quatrième? Ah bon? Scientifique. Eh, okoyebisa biso comportement ya mama Gloria mwa moke tant que mama na bino et tant que no artiste te. Eh, azalaka ne bien. Asekaka, asalisa biso pe ba jeux mais soki ekomi na na place ya ya alingi asala tosala neti to deborde omona asiliki biso pe totiki masolo. J'espère que makambo ya l'école alandelaka makasi. Alandela makasi. Eh. Sikoyo yebisa biso na mama Gloria est-ce que alambaka pena alambaka pena makasi? Ayebi olamba. Boko goute bino moko non? Mwana lem su boye baninga ni lem su peut-être bokendaki bokenda lem su na ndako ya camarade nde moko alamba biloko eleki kutu oyo alambaka bomba no kaka secret Te. Bango ata na camera ezalaka ndenge moko. Sikoyo otanga wapi? Natanga na Saint Pie 10. Na Saint Pie 10 oyo ya biso ya kala ya Ngiringira awa. Eh. Eh, po nga pe na mona. Oyo avenue ya Movenda. Ah, Movenda, Saint Pie 10 ya Movenda. Ah, voilà. Po nga pe na mona avenue Ngiringira na kola kuna nazali pe moke kaka lokola yo boye na avenue Ngiringira. C'est bon totika okende classe mais biso to continuer na mama. Ça va, merci. Eh, d'accord. Voilà, petite sœur wana. Oh, kwaku yaka boye. Obosani, obosani nini? Ah, nayebaki mbongo ya. Te, mbongo deja naza na. Ah, mbongo oza nango deja. Ah. Gloria. Gloria. Amen. Gloria. Eh, organisation mwana bi aza deja na mbongo deja nchiki. Si mbongo ya nchiki bosalaka neti zando, hein. Opesa ya provision un mois. Yo makambo nyonso opesaka yo makambo nyonso otukaka provision un mois. Seke ye mpe provision ya mbongo ya nchika un mois. Non, napesaka napesaka mpona un mois te. Wana napesaka mpona un mois te, naboyi nakosa. Lolendo ya na ntina te. Eh, ya des fois napesaka ata mosu ya une semaine, nakozala nango. Eh, donc mpo ba 5 batanga. Ba 5 batanga, deux petites sœurs na 3 bana na ngai. Yango sikoyo ezalaka ke 3. Oui, na na bana misato te. Ah, po ezaka télé réalité yango lobi. Na na bana misato, non non. Na na bana misato. Ye bosolo na ye ti. Chancelvie. Ya oyo alanda ye aza na nsima na ye. Glovi. Bango bakendaki classe. Glovi, cadette, Mervedi. Mervedi oyo na bi akola akola na image na. Non non, oyo akolaka na image na nga Glovi. Glovi, eh, ye aza avant dernier. Oui, ye aza deuxième. Donc ezaka heure moko napesaka chaque jour, heure moko napesaka mpe ntango mosusu napesi Aisha asimbi comme ça ye moko azo gérer. Mosusu mpe nazala mona na mbongo napesi Aristote nièce na ngai. Eh, nene Aisha. Aisha aza bien. Ake azotanga na IEC. Ah bon? Ah, c'est que c'est na G1. Ah, c'est bon. Ah, vraiment. Azobunda danger. Malgré malgré bino ba ba actrice bobangaka. Natanga bana TV bebisela nga CV. Non non, nga tanga bana na nga parce que naza naza nini baloba nini jeune fille te. Naza fille mère. Hein? Naza déjà maman parce que na bana bapesanga babenganga mama, bapesanga mwa kilolendo wana. Mwa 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 kilolendo wana kete ata nakia nanga wapi wapi. Na kikongo babengaka ngo nini? Lolendo. Lolendo lunango. Kimvuni. Kimvuni. Betu na betu mukiyombi eh lunango. Kananga mwa lunango lunake bana bamandidi. Ndibuta kwa. Ah, oloba yango mpe? Ah oui. Naloba yango eza monoko na Po bino boza po na Congo omona boye bato bakamwaka kaka ezalaka biso baluba mais bato mosusu ngai naloba monoko ya mboka ekosopa nga. Ezalaka nga bato oyo nayebi bazala na facilité ya koloba langue na bango eza bayombe na baluba bango ata na nzela nde tozala bo ata tokutana ata toyebani te mais soki tokutani deja ke moyombe omona kaka na molanda ya moyombe ya wapi Eh, ata soki oza ya mboka nini mais tant que oza moyombe tosolola na biso. Ah, bakombo baza babo bali ku Putu badi ku Angola badi donc partout monde entier po eh, bayombi partout moili eh, même ku États-Unis ni movenzi mbroti zenu babo betu kutia aibeni mukambu kutianga ni movenzi mbroti zenu nzambi kamulunda mbroti eh? Eh. Ah, suka nayoki eloko te moko eh, mama ekwaku nayoki eloko te nayoki eloko te moko mais apasse quand même message esalaka bien biso na Kenya tolingaka trop trop kaka bafrançais na banini mais ok tobosanaka ba GG R moko ekomi likokuma moi G G G G G mais silisa bando okangamaki na je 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 moi je oh te monoko mboka eza bien monoko mboka eza eloko ezofacile likembo mapasi eh likemba parti nga mona olia voilà esili ya nzambe na ngai oyo pena oyo pena na ebele boye eh ndonga mambo bana fo balia batonda ti yo oyeba teke bana fo balia batondi batiki. Ah bon? Bana soki baotonda te bakokoma lokoso te bakeli elo mpo ba voisin oyeba te. Mais bato mosusu babaso bana mpe baotonda makasi bakoma mpe lokoso. Te nga semi batonda batika nalingaka bongo. So naboma nzoto eza mpo na bana na ngai. Ah bon? Oui, oui. Eh, oza ndenge na, na, na mama ya biso. E ngai navandela bana na nga, nalinga ba jeu na bana na nga te. Nyonso, mama nyonso azala na souci ya baloba ozala noka motu esalaka te. Eh, donc so motu na yo esalaka. Ah donc otie oyo mibimba? Kasi olobaki nini? Oyo eza Mapasa. mibimba na oyo na oyo. Eh, lipasa. Mama nyonso aboma nzoto mpo na bana, lobi na bango Oyo yango te. bazala bien. Te, esili. Esili. Voilà. Ah donc na ndako ya bosolola monoko oyo? Ayokaka pe te. Ah. Eh, jeune fille ya pembe boye. Monoko na bino, est-ce que yokoka koloba yango? To oyambi biso kuna olobi yango. Fo banda, fo banda. Ebo ndenge abangaki kutu ah. Abangi ntango amoni, omoni kaka tata okota. Amoni kaka kamera. Abanga ye neme nga na fendi neti kosekisa ye po azala ne kaka na be. Po azala ne kaka na be. Mais nga sikoyo naloba yango, naloba parti nini? Betu kuma yo, kadi kiasa ko, kadi maza ko. Baloba bongo. Maza mai. Ebongo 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 jo alobaka j'ai acheté bana mbwa baganga wu. Ezaka nani? Oyo alobaka j'ai acheté bana mbwa baganga wu. Parce que jo mo alobaka ya muyombe bo alobaka j'ai acheté kadi alobaka na moninga ne nani soki nani j'ai acheté bana mbwa baganga wu. Baganga moto yo ozoloba bien te. Balobaka nini? Alobaka na kiyombe bien na lingala oyo. Sikoyo ozwa ndeko na bino ya sikoyo ya député na parlement so azwi azwi sikoyo parole. Adi adi bika. Bokotisaka français. Sikoyo na kamwa kiyombe bakotisaka français ndenge nini na Tshiluba? Baluba bakotisa ndenge nini? Oyo baketo ezalaka biso. Sikoyo awa tosokola yango ah. Eh, Gloire Mambo osokola makemba. Sikoyo osokola yango combien de fois? Tokantine po eza te na niveau zo filmer yango wana sa assemblée que fallait basokola deux fois. Sokola yango kamba moko bongo. Plein. Kakuva ntoto plein. Eh, oyike na simbi rechaud. Tana senti ke na simbi rechaud na bita nzambe sunganga. Elengisaka te. Elengisaka te. Oyo ozo souhaiter elengisaka poani. Fallait elengisa yo. Na misimbeli sikoyo na volonté na nga te. Sikoyo tana nasutuki ke nasimbi rechaud na sa motema na bi. Osimbi inconsciemment. Na na natali sikoyo ta nzambe sunga ngai. Po niveau na kolengela. Ekozala somo. Voilà, eke eke sikoyo na moto. Elubu ya mama Gloria e. Olamba bango babengaka yango nini na mboka na bino? Ni makemba na makayabu ya musaka babengaka yango nini na mboka na bino? Mwamba disambwa ebitebi. Mama e, mwamba disambwa ebitebi. Mama e. Kasi yango nde tokoma titre ya télé réalité. Gloire Olangi alambi, Gloire Mambo e na ba Gloire Olangi concert na ngai. Gloire Mambo alambi. Wala okuta concert na yo mais tandis nga nayebi ke eza kombo ya moto. Kasi concert na eza concert na ngai tosala ni mosala moko. Ah ok. Gloire Gloire Mambo abi moi alambi mwamba Komi lokola ba avocat hein. Bato bazala ba confrère. Ba confrère. Bino komi na ba concert. concert. Yesu aza mwa mwasi concert. Mwa mobali confrère. Mais mutu mosusu akokanisa pe ke concert ya concert hein. Eh. Oyo ya musique. Eh, mais le français, ce n'est pas notre bouche, il faut parler ça un peu, un peu. Langue, pas bouche. Ah, langue, hein? Oh, nganga za bouche. Non, non. Et bon, toi, tu vas français, ça, monoko, na biso te. Balo, lango, na linga. Monoko, na biso te. Parce que yo, yo, langue, Langue voilà. na biso te. Langue, là, oh. La langue. Babi, ce n'est pas Ah, eh, monoko, na biso te. Pardon, Donc, chérie. ça, monoko, na biso te. Pardon, pardon, voilà. Continue kolamba. Ya makonda. Makonda. Pesa monene. Pesa nga, tika nga moko nazwa te. Lelo ya moto asala so aza te. Obota na lamba bango bakipaka. Yozala boye otie makolo likolo ya mesa ko bino bata TV, WhatsApp, Facebook, Viber, obando bandaki kochache. Lamba, sala boye, sala boye, sala boye, nyonso kaka bango. Mwasi secret na ye yeba musala esunga yo meme na libala oyeba ndenge nini oko proteger libala no. Balobaka eza kisi eza kisi te eza nde ekipelelo mobali. Ozui pena pili pili ya olamba di. Balambeli mobali tangawisi mobali alangwela mulungu balingaka ye te ake bwaka kwaku tika ye ko tika ye pardon tika ye pemisa ye olingi obima ok wapi parcours parcours moko te eza wana kotala awa nabosana eh, eh, saka na songisongi eh, na ma hmm, gloria yo sikoyo bilo nyonso tuka un mois un mois ah, osalaka mabe eh. oyo mpe na osentir un mois oyo mpe un mois mapa un mois oyo fo ezala dernier jour tala ta pipi yango yango oyo pipi yango balambaka eza mpe ya moto mama e oyo madesu ti Mwasa mabota, mwasa libala. Eh, naloba te pardon, ekoma ekoma o marketing agressif, pardon. Bima no, bima no ke bwaka. Bima no ke bwaka. Naloko telo, zela. Bima no ke bwaka pardon. Ekoma o gérard sala marketing boye na boye. Eh. Ah, poleka. Ah, naloba te pardon naloba eloko te naloba eloko te pardon nakangi oleka wana sikoyo liboka babenga eh, nabenga wana koma mabe eboka eboka nyonso tuka nyonso esthétique nyonso ka ina eh pardon sikoyo tokende étape sikoyo ya kotuta Mbila, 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 mbila. To diminuer makelele, pardon, to bo makelele. Ah, mbila, zela, zela yoka soki elembi. Koko elembi. Elembi. Otie hum nini oabengisa na lokoso pamba na poto. Po bato ya poto baka fragile. Oyo bakomi na commentaire Jerry lokoso. Deuxième étape. Mbila. Wana ntango bato mosusu bakotala yango bato bayebi nga Eh? Neti Debs de Baba na na Toulouse na Pepa Kamo, Kamana Kamano ye na Lyon donc ntango aotala baomona mpe nabi ah ngai ye Congo nayaka nabima wana nalembi Congo na ye mo mando na mokonzi ya bamama na Toulouse donc ntango otala bo référence mamo ya Congo ke ah ngai Mandona? ye. oui ndona Ndona mokonzi ya ba mama na Toulouse. Ah, aza kuma mwana mwasi ya noko na nga. Eh. Mama ah. noko na nga. Ah, ye aza wapi na mboka ni? Ye tozala na bango na Brazza. Babetela biso mwana kitoko lelo baza na Angola. Ah, eza ye te. Oyo mama Mimi, omoni ke nasala na mosala eh, mama Mimi Osako. Na mama Blandine. Blandine Osudu, mosala yango oyo eh, oyo bolukaki. Blandine Osako? Ma, non non Mimi Osako, ma Mimi Osako. Ye a na France. Na Blandine, ma Blandine Osudo. Mosala oyo bolukaki nasala. Repeat machine. O insistaki mingi. Omoni lelo makambo asali nga. Balinga bayeba soki glo glo soki gele malambaka. Soki nalambaka, soki nazalaka ndenge nini, est-ce que nazalaka moto akotombola makolo na mesa, donc nalambaka. Ya me vutuka na kitia bwala. Donc ya ipenda nge na mona façon na lamba rivit machine. Kento a rifin, rifin baku. Donc nge na mona façon na lambila, façon pe betu ke lambila na mayombe. Kento penza ko muke vonda kento kukoka. Ya ndambu ve muke vonda pe na kento ya kento. Obi ko pesi nga na posa na bala na nga. Eh. Alors tu à l'aise. Makasi. Alors tu à l'aise. Oza très à l'aise. Ah bon? Très, ma part zuwa. Oyo kozala nango kaka o supporter. Ah boza ba basi ba yembi bazaka zuwa makasi. Ah bon? Oh la la mais bon zuwa ezaka normal hein. Mwasi soki azosala mobali ne zuwa nga na kamwa mibali mosusu mwasi asaleli yo zuwa omomona yango nde mal okomi mal à l'aise. Eh mibali ebele bazalaka bongo. Ye soki mwasi azosalela ye zuwa omoni te baotya ye bakaka. Oh vie na nga ekomi na Nga nalingaka bongo te akomotia nga mal à l'aise. Bakufa ntoto yo bosala bongo. Vie na ye wana ekomi na kaka. Ah Christelle Mamulupungu, Christelle Mamula Rose, Cell News, Papi Nzola Meso moni Nzoka yango. nde ezalaka vie ya kaka te. Eza ndenge mwasi tango alinga yo faut asalela yo zuwa. Eh mais oui mobali pe soki alinga asalela yo zuwa. Ndenge moko pe mobali. Ba mibali lokola ba biso eh nga pena ko Naza mokonzi ya zuwa. Mais zuwa pe eleka te. Ah oyoki sikoyo pa mobali olobi eleka te. Meme pa mwasi eza ndenge moko te. Zuwa oyo ezangisaka kimia eza su zuwa te ekomi ya buzoba Wana te. ekomi wana ekomi mal kotia mutu mal à l'aise. Oui oui. Wana ekomi ya buzoba. Voilà. Moto. Mbila yango eza na moto. Ayaya papa na nga Tajo Maneka omona mosala Eh, nasala na ngai yaya bokanisa naza fainéante so obimi oyebi osala mosala boye te ozwa libala te oh. Eh, nga nayebi osala Baka mobala Eh, mosala. mobali na ngai Ai, eh, eh. baka mobali yango azala mobali na ngai ya te avana na ye ah bon avana na ye Po mokolo yango penza o te libala penza sango ekeyi mariage. Désormais nakomi engagé kosimba te keba na leta eh babi keba na leta. Mais wana sikoyo ekoma keba na hum hum. Te baloba keba na leta po moto oyo babali pena boye soki soki bakangi wana mwasi ya bato babali obike prison hein. Oui Arise yaka ozwa mayi yango etoki. Oyoka pena maman papa olingi prison maman olingi prison. Ari. Nga yebi ba rice mingi eza ba mibali. Ah, nga pena rice na wana. Na basi pe. Aris yo pe to to kanelo na tele réalité. Pona sale nini? Totala soki akolamba. Te kodiembela na sima ne te tour no eza. Alambaka bien parce que biso todiembelaka te tobandaka formation na biso ebanda bomwana hein donc banda bomwana baolakisa yo ndeni balambaka ndeni bakipaka mobali apa ndeni baservaka mobali po oya oloba soki nini bakipaka Bongo bongo ata ya bongo eseni. Donc ya na kala nde ezalaki po opesa mutu conseil Problème que eh aza mwana aza mwana mais ya biso tozwaka temps kotalisa réalité Yo amuta ba mwana nostalgie. ayeba te oyo mpenza nayebi mpo ya nini natieli bino yango. Oza muta ba nostalgie. Eza souvenir na ngai mpo natalela defunt papa na ngai. Ah bon? Molimo ne epema na kimia. Eh, donc yango sikoyo na moment oyo nini eza ya kobeba natieli bino kuna Nde tosali ba association pe ya ba papa ya nga pe molimo ya papa na nga mbaye epema na kimia 2 ans déjà 2 ans déjà tozalaka na bino pe na matanga tola yo o juge liwa pona nzambe na liwa non non na condamnaka te na condamnaka te nzambe ayebi nyonso ntango asali nyonso babika tokumisa ye na moment ko soki ekoki olie ata mosusu moto aniokwama alela alelaka ake pema na ye donc esalaka mpasi mais tomesana mbilo siko ndenge oyebeli yango na bakude eza ya bato ya mboka nini malgre eza ya Kinshasa euti Bakongo euti Bakongo ah bon oyebi ke nakenda boma nasala 2 jours na ye so nayoka mposa kozonga te mposa nakima mais sikoyo naobangaka bayokaka ejeka akimi na boma elingi esopa nga na niveau moko nakenda na konza mosala naomona nayesa empereur obivelanga empereur espoir mayabo kolo agence nani azali aye aye na tokutani lelo babeli empereur abokoluka nga aye na kini mokili ya na ngai te azali na bacourse ya na ngai conteneur elingi eya ah yango nde esali ke te aluka nga te abosana nga problème eza te empereur alobi na nga géri nini yango balambeli oyo tangawisi yanga bitevi balambeli mobali tangawisi nga kutu na milambelaka nga moko ava balambelaka yo moko okendaka nga moko na miso tangawisi nazakala na milambeli yo moko okendaka mobimba ah te nga mpena non nga nalinga mpena makasi faut ozala sikoyo na mwasi yango okutana ye mpe alinga po so olingi makasi ntango olinga ozala na mwasi okolingo te nakutana beso te. Yaya, fongola ata fenêtre. Mpona makelele wana. Nazali frère en Christ et le cousin en Christ, papa apesa héritage. Nazali sœur en Christ et le Somo somo. Yo moto omona ngo somo. Nga nayebi ke eza normal. Bozala na problème hein. Si wana otyango wapi? Eleki kuna. Eh, otika opase elamba. Eh, biloko kuna elingi esopa ezo bouger. Makemba. Eh. Nga namona nayokela bino ma fort. Namona nde eh Nzambe nde atinda mobali. Bapange mu nyonso ya Matadi, ya Boma, ya Mwanda, nyonso nake tubaki Congo. Bapangi nyonso aya vanda ka avec oh aza tribalisme te, aza tribaliste te, naza na normal. Donc nalobi na sens ni ba oyo bayebi mosalo eza bangala banani. Bangala banani bayebi quand même que tosalaka mosaka boye. Donc mosaka nde eza boye parce que eza ya loso te, eza ya makemba mo nde ezali, eza un peu léger, eza pe ya pondu te. Soki ezalaki ya pondu faut ezala mwa poids, mwa kilo hein. Donc sala Ah, idée yo pe. Merci. Naloba oh, eh, na lisungi na yo. Gérer. Gérer asali. Moninga pena bandike ezokwea bwa olokota te. Bota na lamba. So ozalaki te. Est-ce que olinga olokotela nga? Soki Nanga nazalaki azanga moko te. Mais soki sikoyo na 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 aide yo te ebimi non assistance à personne en danger. Ya mbila. Otuna danger yango nini? Voilà. Tozokende malembe malembe. Lelo tozaka na GLM. Kote oyo pe awa système ezotoka, balakisi nga deja ke elengisaka te. Yoka ndenge ezotoka. Aris, wapi nini passoire? Hey, oyike bino oyike bamama lelo nani plastika soki nana ba chinois bayeda bino bosala ya plastique. Ba mère na biso basalaka ya manzanza. Ayaya. Ya manzanza. Sosi ukithasa phasi kikala. Ndeni? Tuka sosi la. Nde wewe lingola bani? So solo. Eza ba biloko ya manzanza kutu te. Biso na mboka na biso tona biloko batongaka. Na maboko ya batongi oyo basalela passoire ya mbila. Mais oyo mpe ese ekota deya na mboka. Oyo? Oui, na bamboka ya bamboka oyo ya ba pembeni pembeni na province. Pas na village natal. Na boma, na boma Na ba eza te. village. Na zangi, na boma eza. Boma, boma eza mboka ya mboka te. Hein? Parce que na bato mosusu baza ana Kinshasa, c'est ma vie mosusu oyo aza azo vivre na boma. Aza bien koleka moto ya Kinshasa. Voilà. Étape yango sikoyo yango oyo. Mama e, zwa je l'aime bien. Nazo kokima. Voilà. Toza kosala passoire, passoire. Wana sikoyo ebwakami. Deuxième tour. Mpo nosala enoka mba moko te. Te, eza na ba déchets etikalaka. Mais bato mosusu bakomona boye nde ozosilisa yango vitamine. Vitamine ya nini esili? Po ba biloko ozobwaka na mosusu mpe omona oyo nde eza vitamine yango wana. Ba déchets ezalaka te. Ah. Dernière tour. Eh, oyo tour oyo ebimisi moke. Dernière tour. C'est moke. Voilà. Soefe mata na moto. Mieux vaut prévenir que guérir. Nga nasimbi. Zela. Coura, coura. Nazala nango confiance te. Parce que oyo il faut tokisa yango. B'épices nyonso. Tomate, pilipili, matungulu, ba biloko nyonso. Mais épice eleka te. Hein? Donc edo. Eleki leki mabe esthétique eboma vie. Tomate pe te, ka tomate ya mbuma. Eh. Donc. Pona okoma na étape na sokola na biloko yango. Biloko yango ozwa yango kaka kote oyo, kota un mois. Kote ngo nakomobenga yango kota un mois. Kota un mois. Kota un mois. Ah koko abomi abomi mwinda kwa. Tomate ezalaka un mois te. Eh, j'ai les makaya pe un mois. Non non, un mois te. Un mois papa mama. Oyo ozomona na ezalaki mobimba awa ezalaki mobimba esili nde kosila yango wana. Yango wana un mois. Opesa baninga devoir ya GLM. Eh! Nini napesi? Napesi banani? Makayabu mpe ya un mois. Eza ya un mois te, gérer place esukeli esukeli yango te tobanda deja kolia yango ezokenda. Kasi kasi yango nalobi te emonanaka ezalaki mobimba. Voilà. Tobomba en place à un mois. Voilà. Kono za shishi boye. Place à un mois. Q. Voilà. Sikoyo eza zwa esokoleli makayabu ya Gloria Olangi, Gloria Mambo. Eh, Gloria Olangi. Yango nini yango? Akanga Ah bino ba Gloria ba Gloria. Aza ndoi na ngai. Gloria Olangi. Nasepelaka ne mpe mingi. Ah, sala ba émission internet. Nayebi. Karine Mokonzi mpe c'est bon. Oui, aza bien. Nasepelaka ne mpe. Olingo soki otisanga na nini? Te nakotisa eloko te. Eh, wana ndeko na biso. Nga nayebi bino nde bobandaka kocreye. Te biso to créer nini? Ngai Naza- nasoma mambo ya créer wana te. Naza na esprit ya komanke te. Ngai na batya bona alongolaka meme baekayo. Bato mosusu bazwa likaye bazwi kaka atie kaka na mai boye. Exemple atie kaka boye. Tswa mbala moko tswanganangana mbunzukuluku panganangana. Mobali aye kolia ayoki bazelu banini orate libala. Balongolaka baekayo. Jele bato mosusu mpe barata mpe libala kaka na kolamba boye. Oui, baza ebele. Mobali mpe atali kaka boye apesi kaka esalelanga zandu lelo. Piège. Piège. Oui. Ntango- Oye bolambi ameki kaka Abi oyo po tosuka kaka na bar tokabolaka moko moko oyo na ndako te. na ndako te mpona konyokwama. Tosuki kaka na kwa kapela wana kaka tolaka température 40 na lemba tokaboli moko moko moto akabwani akabwani ya ya na ndako te na ndako moto mosusu. Na ndako moto mosusu. Bazali. Ah. Oui. Mais mwasi mwasi mosala eh. Mosala eza malamu, eh. Koyeba mosala eza très important na vie. So mabe na bino nde bafille ya media bolingi ba bureau na babana misala. Me ngai na ndako nanga kuti bana misala te. Nakamwe ti kasi eloko ekamwisi nga yango Ngai wana. aza mwana mosala te. Eloko mosusu ekamwisi nga yango wana. Donc nalingaka bana misala, nalingaka na ndenge mabe te parce que nazalaka na bango. Mais na changea mosala grave oyo baoya kosalela nga eza te. Ozwa mwa mosala mosusu boye alambeli papa. Papa abi te oyo fo nazwa ye deuxième. Po supu wana naliaka yango na ndenge ya kululimba. Sikoyo abotoli yo place. Abotoli yo place. Lobi lobi okomolela o te Nzambe, Nzambe te yo moko. Yo moko okabi libala. Eh, bino bato yo na basi oyo bazalaka ke mwana mosala fo ye nde abongisa ye na chambre. Chambre olala na mobali na yo, mwana mosala nde abongisa. Jour mosusu pe okozala ke ake bongisa boye, papa ye, yo oza te. Okosala sikoyo nini? Eza bien te. Papa, papa, ba, obi, eloko ya liboso ayebisa nini, tu sais quoi, eh, ozobongisa mbeto bien. Oui, oui, Si je savais, si je savais, nalingaki naleka na nzela na yo, mais mokake mwa bipwepe, wana mi, ah, ebanda avant bipwepe misu. Misu. Et puis ba misa bazala biloko, eh, te papa. Tango atia bongo kaka papa azokita. Atali. Nzoka. Deuxième regard tango eya. Somo. Euh. Toujours place à un mois. Gérer. Toujours place à kasi nga nalela songi songi nde moto esalaki nazwa salaire. Voilà bandeko batali bozolanda biso tokomi na place à un mois eh, tozozwa biloko ya un mois bon. Gérer na biloko. Ya un mois. Voilà. Na Nzambe na nayebi te, fallait na bima. Ah, ngai mambo abima moko te eza wana mambo. Bonga bokutanga te. Yebi te na kalikilaki eh. Sikoyo oyebisanga biloko ekoka un mois te. Ekoka un mois. Eh, on amoni na banzolo. Moni yango. Namoni nzolo. Omona bien te? Namoni nzolo, namoni nzolo. Nzolo yango. Oui, nayebi. Oyo, oyo, oyo. Oyo eza mabumu. Mabumu. Oyo eza mipanzi. Eza na cuisson, eza na viande, oyo babengaka ngomba. Ah, Nzambe. Eza na susu, eza na nyonso. Mais tonalité yango bien. Na bengo na film yango mo jouer tonalité baluba. Na kumeka tatu. Eh, wana toza kumeka nga na yo, toza koloba lokola tatu na mama. Na kumeka penza ke naza, naza mamu wetu. Kubanga to na kumeka. Voilà, l'épice, il y a un mois. Obosani tomate. Épice à un mois. Biloko ebele ofinama, biloko ebele kofinama te ndenge nini? Biloko pe eleka ebele pe boye te Glo. Mama. Te boye navandi kimia yaya, boye naza à l'aise, mais soki eza kaka Mais sinon te théâtre ça va. Hein? Télé réalité quand même te comment la réalité hein? Ça va ya théâtre. Musicien ke Dubaï, moto maboke na Dubaï. Musicien ke France, moto maboke na France. Biso nyonso toa bato. Eh. Biso ezalaki kaka bokongolele mbongo. Bosale boye, mawa ya bana mawa. Mais ça va, oni. Provisoire un mois. Eh, eh, pardon. Bon, nga mona kangi. Nga mona kangi. Voilà. Ii namoni ba classe baye. Kwaku tobimela bango brisque. Namoni ba classe baye. Ba classe baye. Gloria kolobelo te. Kolobelo te namoni ba classe baye. Ba classe baye. Ça va? Ça va mon bébé? Viens, viens. Ça va? Ça va bien. Tu, regarde là-bas. Tu passes à la télé. Hein? Bonjour. Bonjour, ça va? Allez. Na continue, na continue mbala moi bino surtout. Classe eleki bien? Oui. Botangi malamu? Oui. Ton nom c'est qui? Glovi. Alors, toi? Mervedi. Mervedi qui? Mamou. Tandy. Ah, alors? C'est Esther Mamou. J'espère que nous sommes l'équipe bien. Allez, installez-vous. Ta mutalanda bota mama ye. Kwa kozo mona mutalanda bota mama. Eh! Ma copine na ye mutalanda alanda bota mama ye. Eh, yoka, yoka na mama na ye. Eh! Yoka biso eh. Kwa mama obike mama mama bala za te eh. Sali mabe eh. Mama bala zalaka te. Ça va? Mais na moni na moni na miso ya ba ya ba journaliste ba présenter journal. Te na moni na elongi wana. Ye mutu a remplacer sœur na biso mami Lela. Mwasi ya boboto. Allez, installez-vous. Na bime bango mba moko pwa mbala moko. Na koti bango na nko, na bena koti bango na nko. Allez, tozongi siko na étape ya tozo continuer. Ah, ezo toka kaka se kotoka. Un mois toujours. Matungulu pe un mois. Jerry, ça va? Ça va bien. Ça va, hein? Matungulu un mois. Mama eh. Matungulu un mois nyonso ah un mois. Bo miso ezomona eloba te. Tala ete sikoyo namoni awa loso semoule. Naloba te. Naloba te. Naloba te. Naloba. Bon. Wana ozwa nini? Babenga nini? Ai. Nabanga yango na biloko. Eh. Naza so nalia yango kaka nalia yango kaka boye ebebisi nga moral. Eh. Nakomprenaka te nabanga yango makasi. Ah, mpona bamibe. Eh? Toza toujours na étape ya un mois. Tozongi sur place ya un mois. Namoni mpena midi ebeti ya bana nyonso bakomozonga. Eh. Mati etotalama na ndenge moko donc suka. Te bokobeba. Naokima. Ezaka neti kaka towana kaka chantier. Tolati bilamba propre nyonso aso. Mosala eza presse. Towana kaka cuisine. Mais yo olati ya pembe okobima nga na ochange na na ndako. Bato bakomprendre kaka Kinshasa mwa poussière mwa kotuta. Siko o ah nakasaki nakasi kokalinga ngo. Abosaki koyebisa yango otya nyonso mbala moko. Eza mawa kuna. Wana songi songi moko. Wana komi na. Moto ayekola kolamba se. Nga banda kolamba na age ya 8 ans. Eh! Ah oui. Bakonfio mpe ndako mo bato balie biloko ya mwana 8 ans. Alia biloko na nga. Biloko na nga liboso na lamba ezalaka pondo ya zangi. Temo oyebi oza moluba oyeba zangi. Explique kasi ata nga na bato bazala mibali. Oyebi zangi oyo tobengaka madesu ya singa. Mbwengi te. Ekunda pe te. Mais na madesu moko ezalaka ya chocolat boye. Chocolat, ouais. Biloko na nga liboso na lamba ya pondu. Ezalaka nde. Oyo ezalaka bien. Eloko esalaka ngai na nzokaka. Mpo na nika pondu konika. Oh. Jour ya liboso na nika pe pondu. Jour pe ya liboso na lambaka. Wana kini kaka. Wana kini te. Ah. Wana kini te. Jeune fille ya kini pena eh asala biloko ya bongo. Akende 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 le balu kota akende cheche te. Nga ndeni na na bana ati. Na badeki. Ndeni bakenda ba cheche te. Ah, baza mwa moke ah. Problème eza eza éducation. Ah. Hein? Eza na bana mosusu pe so otali 15 ans, 16 ans, 17 ans, so okutani place mosusu ondima te. Eza éducation, mama asololaka na bana ndenge nini? Po papa kutu te. Mais éducation mingi mingi ezaka ya bana. Oui ma chérie, ça va? Alingi kaka assiste mama na, na, na nini na, na cuisine. Ye moni moto akoti abi nanga je vais pas parler lingala. Oui. Va regarder la télé. Bayo. Ah. Eh mwana osopanga na TV pamba. Ah, ayo osopanga na TV pamba. Oh, je connais pas parler lingala. Eh. Pardon, le français ce n'est pas notre bouche hein. Faut parler ça un peu un peu. Hein. Ah oui, mama dongo mayaki awa. Nayebisi nayebisi bana mama dona bapeti na ngai na mibale wana. Ya fioti. Ayaki awa. Nabi eh mama do tikala na kana munoko oloba. Biso eh baminoko mosusu euta nango na bamunoko kini ya Congo awa. Eye pe pe ba babiloko mo bonde ba ya ndi mwana kifuji kadola kabwa mungu. Siko babiloko mo bondire kimbala on dirait. Voilà, toza na deuxième deuxième étape, deuxième étape ya télé-réalité na biso. Tomona ndenge lo ya mambo est-ce aza pena mama, est-ce que pena sokolaka pena bilamba na ndenge ya, ya systématique. En attendant biloko ezobela se kokoti na bilamba ya Glo. Eh, naonika nika na bilamba ya bana. Ti biloko ezobela, kotota na silisi. Nde tovandi soki mwa tour obeti tour ndenge ezalaka. Kozala mosala makasi ya bana basi. Me tosala toza bamama nyonso soki ozotikelaka bana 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 ordre ezala te oyo moko mpe nano ozala exemplaire olakisa bango ke nalingaka boye nasalaka boye parce que yo moko mpe osalaka omonaki ah mama te. Ye alingaka boye te. Mama leki alingaka boye te donc eza bongo. Ah, eh, mama c'est bon. Seke ngiringiri bien. Là, commune mosusu boye mai ekie boye. Eh, bilamba ekomi mpasi. Ah, ebimaka nango. Ah, mai ekangamaka te. Ah, biso mai. Mai kutu ezalaka ata mosusu libanda baoluka mai, mais biso na kati mai ezali. Oui. Voilà. As, eh, assistante, assistante na ota ye azoyaka kotala. Oh. Ya alingaka bajete na mama ya bango. Alingaka bajete na mama ya bango. Chava chava. Bandeko na ngai oyo bakonsola nga, balongola mpasi na motema, balongola mais naza na leki moko oyo ayaki oyo autaki classe, Esther aza mpe wana, omonaki ye akotani na bana eh? Esther Mambu, donc makila Mambu. Tobundabundaka vie ndenge nini tokokendele, ndenge nini tokozalela po tolonga. Namona kutu deja olongi na. Nalongi ndenge nini? Na nalongi te. Oui, naza molongi parce que epa Nzambe babi nyonso elongi ezali. Quelque soit bitumba, Nzambe alongisaka biso toujours. Mais ndenge nalingelaka, na nakomi te. Ah bon? Na nakomi te parce que na nasombi esika na nga moko te, naofutela nanu, donc ekeseni na place oza mabele ya yo moko ofutela na ndako te, na oyo eza sikoyo ofutela. Omoni sikoyo apart wana, donc nana makambo ebele oyo ezaki nanu na mati te. Mais malembe malembe na Nzambe elongo tomata toujours. Libanda. Oui, totandaka na nsima kuna, me ngai nde kosukola kuna na bayaka. Na bayaka mpo omona ata mosusu bokokutana kutana na ndenge ya mabe te, eh? Ata mosusu bokokutana na pompe 3 personnes, 4 personnes na moment oyo bato baosokola. Voilà, kwa kuva toto tomoni mpena ke ma Gloria Mambo, je l'aime, elle se prépare comme mwana mwasi nyonso et puis ngai nde songisongi pardon eh, namona songisongi nde eza nde mosala na nga. Omesana nango mpe obanda yango kala, obanda yango lelo te. Poso totali nga émission ya liboso tosala bisongisongi boni osalaka, mais makambo oloba quelque part eke nango normal, bien sûr toboya yango ya vie ya vie ya vie ya baréalité ya vie, tokokende nango, tokokutana nango donc. Voilà. Ah, ah, tolongoli leya na camp ya un mois, toye na camp ya na camp ya bilamba, tosuka biso bilamba. Makasi donc nayebi te naloba nini. Oyo so nayebaki oya me nabima etonga epe ya boba biso. Yo nanga bongo obike bozalaka bapanzi sango, bapaster, bateyi, kotala bino boteyaka bato, ifo bino moko boteyamaka, bozala exemplaire. Oui, yango nde sikoyo normalement artiste artiste fo aza na ndenge na ye, lolendo te, kosola bien, kozala play, kozala exemplaire na miso ya bato, parce que ezalaka te ke oyo ozoteya oteya yango kaka na scène, mais soki okiti eza bon non. Oyo ya mabe tosala yango mpe na privé po boye. Sikoyo naza Gloria, boye naza GLM te, so na GLM na oya kaka na joue, nasilisi, nazongi nanga Gloria, donc tozalaka. Azoteya mwasi moko asukola bilamba bien, asala mosala mpe baotrichele, mais na vie normale akoka kosala yango te. Donc kosala, koyeba mosala eza très important, eprotégeaka. Eh, bomwasi esalaka ke quand même mwasi azala complète, c'est ça, hein? Mpo nga nakoloba yango. Donc mwasi mpo azala kokoka, fo oyeba nyonso. Kozalaka te parce que olekaka na télévision, parce que otiaka maquillage. Eza kwa mwasi azalaka trop sûr na beauté, hein, na maquillage. Beauté, beauté, c'est trop dur, mais oza trop sûr ke mpo obonga, fo mipotaka maquillage. Donc faut se maquiller. Boye kaka ne elamukeli. Mabe. Mais faut sentir display. Songuère yo mpena balobaka, vous dit vrai boiser. Ngai vrai mpenza boiser. Boiser nini? Nyonso nge nazona yabimaka na nkanda koza mpe, mais najouaka mpe naturellement. Ya des fois najouaka na naturel, bato mpe baappréciaka. Donc nyonso eza bongo. Osenga suka mikuse we cvbeba. Nini olobi nini? Bato mosusu bazalaka ojoue se boye, o ngai cvb bapasa na kojoue na soki boye te. Yango ngai mikolo nakomona bake bapapa yango oyo bandeko na théâtre bazokufela, bayaka na bakantini, na bakantine ya mai na baflat. Non, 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 géri mwasi babiki eza suki ya maboko neti suki ya nini boye. Ngai eza suki ya mikuse te. Ngai suki nanga eza milai. Ngai nakofongwana na suki ya milai oyo eza ke so nasopi yango, moto akokanisa mpe na ndenge na ye ke ah, otie nini, otie nini. Mais tozalaka na besoin tosala nini? Tokanga yango heure moko, okotia plante, hein, tissage oyo babengi tissage. Heure moko okolata perruque. De na moment oza na besoin mpe mwa mopepe ekotala na motu, osani okomi na système ya perruque mpo eyedaka biso mpe. Donc suki nyonso ezalaka très important. Nga na barole mosusu, soki role ya pasi, naokela yango soni te. Eh, soki role ya pasi, naokela yango mpena soni te ya suki na nga. Bo ngai, donc ngai nde ngai. Ovela biso mopa aloba luleranga ndenge okuteli. Ndenge okuteli ngai sikoyo, eloko mosusu te. Voilà, malembe malembe toza kokende na système ya lisu likolo ya lisu. J'espère ke bozomona Gloria Mambu GLM ndenge azosala mosala. Donc wana eza rien à dire ka totriche te, eloko moko te. Azosala mpena mosala, eza mpe théâtre te, azosala mosala. Na mitala na kitalatala kutu na kwakuva ntoto, kwakuva ntoto monani eh. Tomonani eh. Zwa Gloria Mambu, zwa GLM, pardon, ah, Jerry Pleurant. Voilà, sikoyo tokomi na étape tozo azopase bilamba. Na ngai naloba tozopase, tozo rince. Courant komobina boye nini? Courant ekei, omoni kokufa ntoto. Courant ekei Kinshasa, courant ekei, courant ekei. Merci beaucoup, j'espère que tala kaka toza na Kinshasa, courant ekei. GLM Gloria Mambu oyo tozo tosala ni télé réalité. Maintenant sikoyo tokomi na étape ya suka oyo ya lisolo sikoyo, et puis toyeba elubu nini. Elubu yango ebimi na ebimi na ebimi na ebimi na ndenge naza eluka makambo. Eh, biloko ebimi nango bien, biloko ebimi bien. Eh, o mambo motalambi yango ekombo na bibi kombo. Yo kojuge yango nano te, ngai nde mna kojuge yango te, ngai mna kotya bapoint. D'accord, problème eza te, eza baya nango mpe Aisha. Kwakufa ntoto mpe atsala. Blessing ya na biloko. Comme ça kwakufa ntoto mpe atya bapoint, toyeba soki makemba. Ya na biloko. Aisha, sanswalu, sanswalu, sanswalu na bino balobaka sanswalu. Oui, sanswalu nde esala sanoki yaka mbangu. Kiyomi balobaka ngo nde yaka mbangu. Yango na olobi te. Balobaka sanswalu. Sanswalu, tola nswalu. Seke minoko yango nyonso to ezala nango kaka ndenge moko. Bino mpe na Tshiluba ezala sanswalu. Nga moluba ya Kasongolunda, nazalaka makambo ndie mokongo mwa ntsafu mwa likaya. Apendaki oza no mokomulu, mokolu, mokomulu, hein. Siko biso na Brazzaville, na Chilari balobaka samwendo, donc sala mbango. Betu sanswalu. Sanswalu obengaka mpe ntaba nkombo. Oui, kombo. Oh, minoko yango eza ndenge moko. Voilà, elubu yango oyo. Aisha, ça va? Ça va bien. Eh, nasepeli komona yo. Ya na ba fourchette. Kwakumva toto, tokotya bapoint awa. Sani oyo eza pena bien te. Yaka na sani mosusu. Ya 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 ya. Malgré nga naka mwa fanatique ya oza fanatique ya kwanga te to fufu? Nga penza nazala fan ya loso, makemba, mbala. Kwanga naliaka nakoka kosilisa mobimba te po nazala penza hein naboyi naloba po ba ndeko na biso ba ntandu nde ba makasi na ba kwanga ba ntandu ba nzibu ba makasi. Ebongo sikoyo nga muluba nalia fufu te ebongo sikoyo na mutandu? Non na ekipaka te mais oyo nga nayebi biso na bas congo nde tozaleli donc neti biso toza makasi ya biloko ya supu mais tandis que Ya na bikolo mosusu baza na bango ba ntandu ba besingombe ye ata alie ne mwa likayabu na ye surtout montandu mwa likayabu mwa mbodi na ye mwa pilipili ya kobweta mwa pilipili ya kobweta kwanga mwa nsafu mwa nsafu surtout soki safu eza wana a se retrouver makasi oui wana o se retrouver makasi euh, yaye bake bokilaka mwamba eh bake bokilaka mwamba baluta obosani te yaya Baye bokulaka mwamba. Nayekola monoko yango mpe kaka mbala moko. Mwamba ayi ayi bitebi. Bitebi nde nini? Ayi bitebi te bitebi makondo na kikongo. Ye baye bokulaka makondo bitebi makemba. Bayombe nini? Bayombe nini bawatala biso? Ah, nana muyombe mwa watala biso. Akomela akomela nga lisusu te. Deba mpungi eh. Eh, ye mpe namonaki abaka aza moto ya Bakongo. Ya na ngai Deba Mpungi wana muyombe na biso grand frère na ngai bisika ozali na pesi yo ba mbote ebele oprangi ngai epesa mpe ba conseil mingi Blanchard Bunga benu nionso belingi pesa ba conseil mingi donc mepesa bino ba mbote ba mbote ba mbote mingi Nzambe alunda bino place benu kele donc Mais nako pesa pe ba mbote ya bato oyo baliaka yango pe te neti Janvier Kadima Janvier Kadima ye annee compliquee. Mais kolia kolia ekipa lisusu te hein. Oui oui kolia ekipa. Biso tokolaka na Zaïre po biso tokola na Zaïre tango tokola na Zaïre. Eloko moko tobosani bon eza problème te nayebi ke fourchette mbeli eza te. Nga kuna nalinga ba genre olia na ba mbeli ba fourchette te nalinga esthetique te. Yo nga na tiela yo benga mwana oyo mitiela. Te mitiela tiela pe ngai tiela pe kwakuva ntoto po ye pe apesa ba point. Ah. Nga nakozala mwa corrompu muke mais ye akozala corrompu te. Ah ok eh. Donc ça il faut babakisa troisième eh. sani. Donc na nga na nga loba nini tango tozokola. Yaya bakisa bwela dilonge. Na Zaïre ezalaki oniki oniki masangu liboso ya fufu mm. ozui problème hein mais lelo biso tout to se retrouva na ngo ekipasu te ekipasu te neti nga fufu pamba ya moko loba mwa ba bouillon hein mwa eh. bouillon mwana olia fufu pamba eh. mais d'habitude ekoma mwa fufu mwa semoule mélange ah. donc ekipala nango su te. Voilà eh, bana poto j'espère que télé réalité na bino yango nayebisaki bino malgré na ebandeli na annonce nalobaki nakosala bino surprise nakoyebisa bino actrice oyo tosali ye télé réalité te il s'agit bel et bien de eh, Gloria Mambo autrement dit GLM oyo lelo mpe eh, naloba nini ma, ma, ma présente nga mpe na michela ah, te na michela nga moko mpona mpona mosuni ya monene Heure yango, heure yango mama. Zela, te heure yango oyo na na mutu moko azala mutu ya matumoli. Caprice bolingo bien. Aza na France eh. Heure yango ateni nga. Eh eh ya ba yango chérie eh, ba télé réalité na bino kaka kolia. Taka mutu akomati na Facebook eh. Eh patron ya nini oyo yebisa bato no bakokesa ba télé réalité baolia mingi. Baolia mingi. Eh yango yo moko pe olie. Nalia moke. Te na olia me na olia moke. Likemba no pe moke. Likemba na nga lipasa wapi yango? Ya lipasa. Eh ya lipasa. Nga nde fanatique ya kwanga. Eh oyo oyo akwakuva ntoto. Oyo akwakuva ntoto. Luto yeli ete ni fourchette. Na tour akwaku ngambo na ndo filmer siko nazoloba naosala commentaire. Eh, yo ba bon appétit hein. Bon appétit quoi bon appétit mais à vous prochainement. Eh nzambe na ngai muluba olia olia mankonda. Eh nzambe. Eh ngai Jerry Pleurant. Aisha nazala fanatique ya mai. Nazala fanatique ya mai. Nalia na gauche pardon yango bolobaki oyo ayebi olia na balutu te. Kakozela une minute de silence. Nzela yo yo moto opesa mpo nga namona ye moke moke nakokende kokoma corrompu na moke moke nakokende kokoma corrompu. Naloba te. Kaku. Ah, comme corrompu. Je l'aime. Tozolia, tozolia, tozosolola. C'est passable. Eza bien. Et tant que maman oyo ayebi kosala mosala, nazalaki daye na confiance na yo. Je l'aime. Ndenge natuna. Eh, merci à vous prochainement. Ndenge natuna motuna moko. Lelo ba actrice, ba fille ya cinéma bokomi na problème makasi. Ba présenter pa mama bokilo boye, surtout leti pa mama na biso bakapinga baluba auto auto au mukaji kai mukaji wa télévision. Okoloba nini na ba na ba na ba na basemeki, na babokilo? D'abord toloba no na babokilo. Babokilo lelo bapesaka bino chance te. Ah, eloko wana mpena, merci Géri. Eloko wana eblessaka makasi, eswaka makasi ke mobali alingi mwasi, ekomi na moment, parce que ta mosusu mobali wana, po ya na bato mosusu azalaka, eh, ozalaka na moto songolo, asala yo nini? Moni makambo olamu nyonso osalaka ye, ekenda wapi? Ekenda wapi? Sikoyo lelo okezwa so fille ya théâtre. Ya théâtre mpe, ya théâtre kaka pamba te, ya monene, ya pembe. Bo bafille nyonso baa monene, pembe. Te, topesi neti exemple na yo. Balo- Na po ayisa. Baverre. Yo nde ozokima te. Voilà. Falo tolo même. Bavanda. Bo baverre mosusu, préféré kaka kopo. Nana omela na kopo? Nazala fanatique ya Yo. mayo. Ngai nde opesi kopo. Mpo naza Bo mopaya. baverre mosusu. Nani mopaya? Bon, bandeko bocomprendre, hein? Nani mopaya? Oyo aza na bana te akoyeba ne valeur te nde bapasolaka baverre. Ya na baverre mosusu eza wana oyo bomoni, mais eza na lokolo te. Donc c'est normal, ya baréalité ya vie. Pasola sani, basani epasuka, baverre epasuka, donc na choix te. Te, olia te, moko ovanda na makambo otuna biso bato nyonso sauf yo. Mais ye akenda ye classe. Eh, ye akenda ye classe. Bayebisi ngo oza na IEC, IEC, eh? Eh, marketing, mwana bayangiama yangiama sisa kuna, eh? Eh, chike ezoleka bien, eh? Ezoleka kitoko. Eleka kitoko makasi, eh? Ah, yo teleka ya tino na IEC, tosala wana IEC. Moni aza actrice po okesali. Te, bo teleka ete équipe. Équipe. Sia na ndeni continue no makambo banda oloba. Oui. Lelo bapesa bino bachance Lelo te. bapesa biso chance te, ezosala mpasi makasi. Omona bwana bolingo na moto, mais sikoyo ekomi nini? Eloko moko motia barrière, famille. Famille, voilà. Bayaya, bamama bokilo, basemeki na biso ya basi mpe ya mibali, boyinaka biso te. Toza basi ndenge basi nyonso bazalaka. Bazali, voilà. Toza basi oyo mitu mpe ezosala. Donc osala théâtre yango te ekomisaka biso bandumba, non. Peut-être bao balekaka liboso na bino na bao bayaka nde bafingisa bino bendeni. Eza moto moto na éducation na ye, hein? Parce que kosala kindumba, kindumba ya partout, hein? Na bureau, na nzela, na wapi wapi, na wenze, donc partout. Mais so tooloba kaka ete bafille ya théâtre, nga esalaka nga mpasi personnellement, hein? Esalaka nga mpasi parce que ya na baplace mosusu mpe bato ebele bakendaka, bakutanaka na nga te. Mais sikoyo ntango booloba bafille ya théâtre bazalaka bafille ya loyenge, eshokaka, eswaka. Bango nyonso baza ndenge moko, ata geleme wana aye kutu Nyonso. ebongo ye kutu. Oui, biso nyonso, parce que biso nyonso eswaka biso en tant que basi. Mwasi nyonso esengeli abala, avanda na libala na ye, avanda kimia. Papa, mama, beau frère, bokilo, bato nyonso tomona mpe bachele azwi mobali na ye, asala nini? Abongwani. Pourquoi pas biso tobongwanaka? Pourquoi pas biso ke tobala mpe tovanda kimia na mibali na biso? Est ce que biso ka bato olelisaka mibali? Aleti leki na moment oyo tozosala télé réalité oyo, lobilobi ya leki na yo Ariasho auti kobala, donc longoli biso Oui. soni. Ariasho abali quand même, esali bien. Dernièrement ya na nani oyo autaki kobala, Yansmin. Yansmin. Abali, aza mpa mobali na ye. Flore Bang. Flore Bang. Do baza ebele, totanga, tolemba moto nini. Est ce que bafille nyonso oyo bakende mpo moto moto eza na tokondanaka divorce te? Divorce eza mabe makasi, mais mpo eya fo totalaka tous les deux côtés, nga mwasi na mobali. Est ce que eza na problème moko te ekozaki tokabwana? Eza na eloko moko te? Est ce que bato bazodivorce ebele bazaka baactrice? Moi, je ne crois pas que tout le monde oyo bazodivorce baza baactrice. En tout cas, bosunga biso. Bosunga biso eswaka makasi ke nga nde naza boye nalingi yo makasi mais famille na nga balobi ke nakobala yo te. Omona mwana bato si afongola ye motema amikendeli mobimba ayebi ke te amipesi mobimba atali abi ah nga pena nazwa choc nakutani na mutu pe azwa choc tozwa na biso toza ba choquen soki na ba choquen. Sikoyo batu mosusu bakanisa lokola ba fille ya, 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 ya media balelaka bolingo te or nga na vanda quand même na, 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 na passe vie na nga trop na ba fille ya ba théâtre bamipesaka mpenza omona mpena fille mosusu akokaka choki te mpe nalelaka. Oui so balobi bongo motema ezala moko hein. Motema eza te ke parce que nazosala mosala oyo ke fo nalanda naza mwa ndenge non non na moment na nalobi bien na moment na na scène naza gele oza personnage eza personnage oyo nalati mais ntango nalongwe na scène nazongi Gloria. Po bato mosusu bamoni yo leti ozo exemple tozo jouer na mwasi na mobali exemple ozonyokola nga eh oyo pena na vie na vie normale aza aza motema mabe. Eh donc na vie normale naza Gloria nazalaka pe na besoin ba chere nga ba cranjole nga donc mobali alinga nga azala lokola papa azala lokola noko nionso pona nga ami intime parce que eloko wana toyebaka ko differencier yango te mwasi na vie ya mobali a apportaka plus. Mobali pe na vie ya mwasi a apportaka plus de soki yo mobali bien yo mobali ozo kende ye mwasi ozo kende na vie ya moninga pona ko detruire wana oza su malamu te donc tolingana tozala bien bolingaka biso bofungola mitema botalaka pe ah ndeko na biso alingi actrice totala bakokende wapi au lieu bino botelemelaka mais bo soutenir batu wana soki bazo continuer ozo tala penza ke evolution na bango Nde place na mususu boko zua raison ke omoni toyebisaka yo donc eloko nga ko. Alors natiki yo mwa moke nazo napusana moke epai ya Aisha na nga bino mpe bato ya songisongi na bi Aisha na nga boloba ata mpo azala mpe nkombo mwana mwana na nga le 20 mai azo fete 18 ans d'âge Aisha depuis Brazzaville ah, eh, abotama abota na ye Oh yo le 15 Le 15 mai. Ah, ye sikoyo abotama abotama mpe merveille mpe le 14. Le 14. Sikoyo abot ye abotama jour moko na tata mwasi na ye troisième na biso Clarisse Plasma. Mama nayebi ke yo moto oyebisa biso verité. Conseil nini okopesa ye na vie na ye ya théâtre en face ndenge avandi boye azala lolenge nini na vie ya théâtre? Bon ko jouer theatre eza te ke eza role mususu ba pesaka bako pesa ye role jouer mutema mabe mais na ndaku azalaka ne bongo te bako pesa yo jouer tchel mais na vie na ye aza ne bongo te eza te ke soki bo mona mutu azo jouer eloko moko boye na TV bo banda ko loba ke peut etre aza bongo seke na vie na ye aza bongo ba oyo ba yinaka mutu likolo ya role ba tika. Conseil sikoyo nini oyo okopesa ye? Comportement ne a changer mua muke na theatre est ce que aswanaka swanaka pe na ba ndeko na theatre? Bon nga nayoka na nga te hein. Toza kaka batu po toza na ye awa liboso awa na oyoka te? Nga nayoka na nga te pape ba jour mususu pe abenga nga aya kotikela nga eloko boye tangu akenda tournage nakenda kotika nakutaka ye a tournaka ne bien asekaka na batu nionso asololaka na mutu nionso. Donc ya mabe nanu yo omonaka yango te? Bon namoni na nga te. Ah, merci Aïcha. Tokomi na biso na suka avant natikela Kwaku Vantoto aya kolia. Aya kolia. Euh, je l'aime merci beaucoup ndenge to surprenaki yo na caméra toye brisque na ndako na yo et puis olambeli biso musaka na makayabu malgré nga azalaka fanatique ya makemba te Mais naliaka nde likayabu mingi mais sikoyo tokomi na suka mwa liloba na yo ya bokabwani puis na ba mbote na yo na bato oyo batikaka bino te na mosala oyo ya pasi oyo nalobaka mosala oyo tosalaka oyo ya pasi oyo na Kinshasa bato mosusu bazo tiolo mais moto aza na poto azopesa yo valeur mwa liloba na yo ya suka. Ayayayayayaya na preparaki pe te mais napesi bandeko nyonso ba mbote ebele. Bisika bozali penza papa na nga Tajo Maneka na Toulouse na ba conseils no opesaka ngai na pesi yo ba mbote ebele eza na SK hein oyo asukisa K na sukisi SK donc SK elobi ebele bisika ozali na pesi yo ba mbote ebele moto akolamba yango alobi nde ndenge na ye parce que ba biso moto asukisa K. Seke apesa ye kimia, asalaki azala hein, oyo aza. Donc ndenge naza eza Nzambe na moto alingaka ngai oyo aya na vie na ngai mpona kosoutenir nga. Napesaka ba mbote ebele, ba gros bisous bisika ozali. Nzambe apambola yo, abomba yo. En tout cas, faut ayamba yango, faut ayamba yango, parce que donc ezalaka ngolu. Nzambe ayebi ndenge na mema ye na vie na ngai, mais eza ngolu. Nzambe apambola yo vraiment bisika ozali. Malgré courant ekei, tonga toyeba Gloire Olangi, Gloire Mambu, est ce que te kotomboka te? Pardon, Gloire Mambu, est ce que malgré toke kofilme na chambre te, kotanda mbetu, kotanda mbetu, oyebi kotanda mbetu? Nayebi otanda mbetu. Pesaka mpe papier. Nayebi otanda mbetu. Nalie pilipili ya nini, fali mpa nalia pilipili. Otanda mbetu. Nalie ntango na moloba nalie na moto akopangisa boye, faut bofilme. Eza tele réalité te, boyoka te, ezali. Nayebi otanda mbetu parce que naa mwasi, nayebi nini oyo evandisaka mobali. Po mosusu omona boye, Aisha ndenge aza boye, Aisha keetandelanga mbetu. So na na mobali nango na oyebise te, mais ntango naza nga moko, nakozala naza olemba aleki na ngai. Mais yo moko mpo ebota. Nakosala semblant te, nayebi otanda, oui. Nayebi kotanda ndenge mpe badekoraka mbeto ke mobali aye boye, apprécier, alingaka abima bi non, naobima su te, navaa na ngai. Ah oui. Yele mwa songisongi moke. Yo. Na biso bazalaka mwa matumoli ya Aisha, bazalaka matumoli mwa bambote na bambote na. Bato yango baleki mpe ebele, Nzambe tata. Nazaka fanatique ya mai. Ah ngai, naza fanatique ya mai makasi. Fruit préféré nanga mai, eza fruit te, eza fruit te. Eza pasi. Nakanisi ezaka fruit. Ngai nakoloba kaka napesi bambote na ngai, naotala bango te, ezala teke naotala na telefone, mais heure moko eyelai ngai yango, nalobi na vérifie. Donc napesi bambote, baza ebele. Napesi bino mbote bisika oyo bozali. Ndo na mokonzi ya bamama na Toulouse, napesi yo bambote ebele. Na répété, mama Mimi Osako, nayebi ke ndenge omoni mosala. Rivit Machine, Rivit Mbemba, bisika oza, ba gros bisous. Omoni quand même nde na tuti, mais tout apela bangrase na liboka ko na Stéphanie, pa Stéphanie na Angola, napesi yo bambote ebele. Nge sosa o monge mona ni faso Gloire akelamba ni faso nini nini, nge mimona bubu Serge Kitoko. Donc benke mingi boza ebele oyo ngai napesi bambote ebele. Denzu Banza, nayebi kozobala kala te, futur marié, napesi bino bambote ebele. Nazoyeba su te, ma Blandine Osudo, baza ebele, baleki ebele. De so nazwi liste, olemba. Ya na bato oyo nabwaki te na ndenge ya mabe te, napesi yo bambote ebele. So tosolola na biso bien, tosololaka bien. So omoni mpe osolola no mabe, oma osolola no mabe ke kombo wana mpe ye na motu te, parce que tosololaka su bien te. Voilà, Gloire Mambu, natuna question mo mena, otuna na ndenge songisongi na litoi. Natuna. Papa ça bien. Hey, motema. Donc na na ndenge songisongi na ndenge biso mba yo komobimisa. Aza bien makasi. Donc napesi bambote, nabakisi ba gros bisous. Naoza sikoyo image ya bisou yango. Olakisi yango. Mobulu. Mobulu wana asalelaka mutu na Ka mutu na. Ka mutu na, parce que mobulu basalelaka basalelaka mobulu na ngai, nasalaka na mobali na ngai. Na mobali na ngai kaka ya nasaleli mobulu, napesi ba gros bisous. Leti nga mpe nalinga kolakisa molongo na ngai mobulu makasi. Esalaka bien. Sikoyo ezalaka bien mpa na ye, mpo soki okomokende gauche, droite, gauche, droite. Changement de bande brisque ça kinonda. Wapende luka makambo. Changement de bande brisque ça kinonda, tosilaka ata kinonda te, okoti. Okei. Amande na baroulage. Wana mpe ya bakangi yo, obiso oriske ka batielo moni eloko etobola bapine wana. Mbasu. Mbasu, ah, eza mbasu. So risque kaka okontinue kokende, batie elakisi nini? Telema. Telema. Voilà, totikala mpe avant na désannoncer, totika image mwa ya mokie kwakuva ntoto mpe alia mpo aoyebisanga mpe bapoint. Donc kwakuva ntoto akotaka mbala moko, akota. Donc makambo akata eza te. Voilà. Babi ah yo moko mi servir eh. Oyeli ekopo te. Toko. Capresse. Capresse, mais pesa na ye bambote mingi. Capresse bolingo bien. Wana mokonzi ya matumbo. Seigneur, fais avec moi de grandes choses, afin que ceux qui me verront puissent te glorifier à mon sujet. Tous ceux qui sont ressuscités avec Christ, leur vie est cachée dans le lieu céleste. Alléluia! Toliaka boye na bangala na oyo banani biso tokipaka na biso te famille kobinga mobimba omona nde nawalia ya ntimba. Bon, sikoyo Kwaku Vantuto, combien sur 10? Sur 10 na bakiseli so ata 2 Ah, corrompi, corrompi. Yo oza oza makambo lokola na bakiseli so ata 12. Namoni oza makambo lokola arbitre ya match ya Real lobi eh, na Barça. Oza oza sensible na corruption. Ya ntimba est ce que ezalaka? Hmm? Ya ntimba ezalaka te. Yo yo sepeli nde bakoteli yo. Nga nasepeli mpo nde eza bo famille kobinga mobimba bomona ke GLM alambi mosaka oyo balobaka bitoto te mpo toyeba kodifferencie mosaka na makemba. Donc ntimba kobinga bisika ozali yaya na ngai, tofula kobinga bisika boza famille mobimba, napesi bino bambote ebele. Nga naolia biloko bino bolia kala, donc eza esengo makasi. Tika babakiseli nga 2 points, esali nga bien. Ogagné handicap. Te, na gagné. Paris foot ogagné handicap. Ah Kwaku, Jerry plaira. Yoka nti lokola yo oliaka makemba. Obangisi nga mama wana bapoint nga na ngai naloba elingi eske esopa nga. Yo so contredire. Nga azalaki na bula oloba 2 sur 10. Se olingaka nga te. Aisha, yo pesi combien malgré yo yo de omeki yango de na kati? Ata nalie te, nayebi ke deja eza bien. Yoka moto na moto na yaya na ye azaleki na yaya na ye mama ye. Yoka ndenge Aisha Ata donc nalie te. ozweli yango temps Nayebi. et puis oloba yango avec expression moko normale. Ata nalie te mais nayebi ke eza bien. Oh là. Formatrice. Nga na formaka. Ah bon? Nga na forma na ndako na nga te bola. Oforma bana théâtre to bato? Na formaka bana na ndako na nga, baleki moto nyonso eza oyebi olamba te. Na théâtre te? Na théâtre mpe na formaka po baplace oyo naleka bayebi ke te place na vandi. Yo moto baoloba yo moto baolobaki oumeli no oumeli no kutu te na théâtre ozwaka bien te. Ok, nawumeli te, mais botalaka me mosala tosali. Film ekoti na esepelisa loso bolandi yango, bomonaka ebandi deja lelo ta mosu baotya 8e. Soki ezalaki mabe banga basuka na 1, mais tellement film ezoke dans les bons en tout cas. Te, oza na raison, esepelisa ezalaka na beaucoup de rigueur mpo film ekota elekaka nanu ifo batala bijou atala nana takaza ye moko atala Il faut atala coordonnateur oyo patika il faut atala. Non, félicitations. Donc Gélem. ntango batia yango seke bandimi nakotiaka partout, ezala vandi, ezala kepa bato. Mais tokoya mpe, tokoya mpe na école, tokoya mpe na répétition, tokomona ndenge Problème okota eza te. Télé réalité mosusu ya Problème eza répétition. te. Yo makambo oluka na ngai, yo bongo na ngai. Ebo yo mpe bongo na nga. Ah, je l'aime, Jerry Pleurant. Nalia na nga na appétit, pardon. Voilà, tokomi na suka télé réalité na biso na actrice na bino oyo asepelisaka bino na internet, Glm Gloria Mambu.